Lord, I ask you for the ammunition, ask you for the ammunition this year. Lord, I ask you for the ammunition, ask you for this year. Lord, I ask you for the ammunition, ask you for this year. Lord, I ask you for this ammunition. Lord, I ask you for the ammunition this year. Le Seigneur de gloire, le Dieu de l'enfer éternel, aux ensembles Kamoli Nzambe na yo, ukusani liboso na yo Yesu Masia, Nzambe oyo akitaka na nkembo. Père, nous sommes là, oh mon Dieu, mon roi, liboso na oyo akela likolo na se, ozali Nzambe ya bomoi. Topamboli bolamu na yo mokonzi, tokomisi yo Nzambe na lola, tometoli Nzambe na yo, glorifier le Père éternel pour na pourquoi le mokonzi. Yonde Nzambe na biso, pambolama na yo les rois des rois, kumbama na yo mon santo ya basanto, mon sosazalité lokola yo, oya sala likolo penase, Nzambe oyo atonda la grâce pe na mbulu mokonzi. Oza malamu Yesu, Nzambe ya bikamwa, pamboli Nzambe na yo, komitoli yo na pourquoi lelo, que la grâce et la faveur de l'Éternel, Mona Bandeko, oyo bazali kolanda biso na pourquoi lelo, nous avons besoin de ton assistance, Père éternel. Tu es le Dieu tout-puissant. Tu ne changes pas, Père de gloire. C'est toi qui donnes la vie au mort. Aujourd'hui, Père éternel, nous allons 20e jour du mois de septembre 2020. Dimanche, lelo mokonzi, ngolu na yo, faveur na yo, et accompagné du show na pourquoi lelo, Père de gloire. Pambola motomoko, oyo azolanda biso na après-midi ya lelo, pambola motomoko masia, oyo azali kolanda biso na après-midi ya lelo, Père de gloire. Maloba na yo epesaka bomoi, maloba na yo epambolaka, maloba na yo nkolo ekitaka gloire na kati ya vie ya peuple na yo. Oza Nzambe pe yokotika na Nzambe, tobiangi bonzambe na yo, tobiangi présence na yo na kati na biso. Le Dieu tout-puissant, Père éternel, le Seigneur de gloire, Zambo ya pambolaka, Zambo ya kitaka na nkembo, Zambo ya yaka na gloire na vie ya peuple na ye mokonzi. Nani akokani na yo, nani azali kola yo, mosantu ya basantu. Nkolo to biangi bonzambe na yo, to biangi présence na yo na kati na biso. Pambola mana yo Yesu Masia, pambola mana yo Nzambe na lola Père, tozali kotika ba bien-aimé Seigneur de gloire, oyo nanu bazali na biso na limite Seigneur, banda ko visiter mitema na bango, banda ko toucher mokonzi, to sengi molimo na yo Père de gloire, ezala na biso elongo, ekamba biso, lobela moto moko na poko lelo, car tu es notre bouclier. Azanzambe, papa na pesi yo merci, kolonga na kumisi bonzambe na yo, ngana glorifier yo Père éternel, nani azalo kola yo Yesu Masia, nani akokani na yo Masia, mokonzi ya milimo, to pamboli bonzambe na yo, to glorifier yo na poko lelo Père de gloire, to komisi yo na après-midi ya lelo, lobela pepe na yo mokonzi, ta parole bénit Seigneur, ta parole exhorte mon Dieu mon roi, ta parole restaure oh Jésus, ozali Nzambe, Bible dit batinda kililoba, pe ebiksa ki bango sika bazali, kolo na moment oyo mon santo, moto moko oyo azolanda biso, oyo azali bloqué, azala débloqué au nom de Jésus. Ezana bien-aimé moko Seigneur, oyo azana kati ya pasi azwalo biko na poko lelo, oyo azali na kati ya pasi na motema Nzambe, oyo a peur de l'air Seigneur de gloire, il n'y a que toi le Dieu, oyo consolaka, oyo a pambolaka Nzambe na bomoi, oyo kumbaka kimia la paix Seigneur, mon Dieu mon roi, ozali Nzambe ya banzambe, mokote akokani na yo mokonzi, tangu nyonso tozo pusana na trône de la grâce, koloba ete Nzamba za malamu, koloba ete mokonzi ya milimo ezali yonkolo, Zambo ya yaka na secours, ya vie na biso, Zambe oya telemaka pe asalaka, Zambe oya kitaka na gloire Père éternel, bisto pamboli bon Zambe na yo, bisto glorifier yo Père éternel, ozan Zambe oyo yaka na secours ya vie na biso mokonzi, to pamboli bon Zambe na yo, to glorifier yo Père éternel, to exalter yo mokonzi ya bakonzi. Qui peut comparer à toi, oh mon Dieu, mon roi? Nanya zalo kola yo Yesu Masia, elonga na biso ezali yonkolo. Apa to biangi bonzambe na yo, to biangi présence na yo na kati na biso. Tellement Nzambe yo sala. Moto moko pambola mana poko lelo. Moto moko pambola mana après-midi lelo. Nzambe za la réponse Père éternel. Bénis ton peuple, mon Dieu, mon roi. Kumbama na yo libela na libela. Sanjolama na yo mokonzi ya milimo.
na pamboli bonzambe na yo pe na tondi yo Yesu Masia po ete yo ozali nkolo ya bankolo nzambe ya kitaka na nkembo nzambe ya kitaka na gloire oya yaka na solution ya peuple na ye mokonzi tika ndeko moko apambola manzambe mama moko azolanda biso na moma oyo azali na province Père éternel azali awa na UK awa na London Seigneur de gloire ezana ndeko moko oyo aza na kati ya libanda ya UK Seigneur mon Dieu visitez ye papa mona ye nkolo alléluia le roi des rois le Seigneur des seigneurs zambo ya kitaka na nkembo zambo ya yaka na solution ya vie ya bana na bato zambo ya pambolaka nzambe oyo abenisaka Père éternel isto pamboli bonzambe na yo isto glorifier na pokwa lelo Yahweh yo nzambe alléluia bien-aimé dans le Seigneur kolo azeli malamu nzamba pambola yo mama Tracy le cœur kola pambola yo bijou dema nkola mona yo mama Dorcas Will nzambe alola amona yo papa Noël Kinkiani Yesu Masia amona bino mama Jolie nzambe ya lola apambola bino partout bozali kolanda biso Yesu aza malamu mama Belda dame pembo nzambe lola mona yo belle dame pembo kolo Yesu amona bino bisika bozali kolo azali malamu kabola video partager ngonga ekoki oyo biso to kabolaka na liloba ya nzambe ngonga ekoki oyo biso to yokaka la parole vivante de le Seigneur et de Seigneur notre Jésus oyo atika kilikolo pe ayaki na sena moi. Bien-aimé, kabola vidéo, partagez liloba ya nzambe. Ibelobi, la foi vient de ce qu'on attend et ce qu'on attend vient de la parole de Jésus. Azali Zambe yabanzambe. Nzambe azali malamu, le roi des rois, le Seigneur des seigneurs. Nani akokani na ye, kolo yabankolo, Zambe yabomoy. Bien-aimé, tozali na nouvelle moko, tozali kopesa vraiment ko lobela yango, parce que azali ndekwaze kolanda biso. Eza pasi na kati na motema tozwi nouvelle moko ya malamu pendate oyo vraiment to rendre ka gloire epai ya nzambe po ete nyonso nzambe na biso azwa lokumu na kati na ba circonstance nyonso. Alors tozwi message ya ndeko na biso moko alandaka pe biso na kati ya Facebook na ndenge kwa ndeko bazali kolanda biso na message chaque dimanche azanga kate na kombo ya Augustin Tabens Kayala. Donc papa Nabiso, frère Nabiso, ndeko Nabiso, Augustin Tabens Kayala. Vraiment atiki biso na butu ya lobby. Donc vraiment paix à son âme. Ye avandi na mboka ya Newcastle. Vraiment auti koti kabiso mama ye moko abengingai na tongo depuis na butu azeko bengangai. Et papa aza susute, papa Augustin Tabens Kayala. Vraiment alanda kabiso paix à son âme. Molimo na ye zanakini esika avandi. Donc, pas si na motema, mais to rendre gloire na ba circonstance nyonso, ko rendre gloire epai ya nzambe. Azandeko alanda kabiso vraiment na ligne pe akomataka na kati ya ba message ototeaka. Na kombo ya Augustin Tabens Kayala, ye avandi na Newcastle, mobali ya mama na biso Pauline. Vraiment atiki biso na tongo ya lelo na vraiment eza pas si na motema, mais to rendre gloire epai ya nzambe na ba circonstance nyonso pe ya son âme. Bien-aimé dans le Seigneur, kolo azali malamu, Zambe oya sala likolo pe asala mokili, oyo alingi yo pe alingi ngai, a permettre yo na ngai to partager na kati ya maloba oyo. Nazo kota na message na ngai mbala moko, kolo na pesi yo merci, pote yo zali Zambe ya banzambe, lokumu ezong sama epai na yo mokonzi, maloba na yo epesaka bomo, maloba na yo epambulaka nkolo na ngai, simba ndeko moko, oya zolanda biso na pokwa lelo tikanga ina kitanzambe yo mata ta parole et visiter motomoko disposer mitema ya bana na yo afin que liloba ya tango nkolo na ngai ezwesika na bomo ya peuple oyo ezali ya yote to repousser mosika au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth nkolo loba po ete peuple na yo ba pambola manzambe. Loba peut être la foi vient de ce qu'on attend. Loba peut être ta parole donne la vie. Ta parole guérit, Seigneur de gloire. Liloba yango de sala mokili zambe. Liloba isala likolo penase. Liloba isali na bomo hyper éternel. Loba fait que ton peuple bazwa lobiko nkolo na poko alilo mokonzi. Oyo nyonso ezali ya yote. Tozali ko repousser mosika au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Nazala instrument oyo ko utiliser ce soir. Afin que milimo ezolanda biso epambolama. Totondi yo po yo zanzambe, pe to kumisi bonzambe na yo, na kombo na Yesu Masia. Amen.
Bien-aimé dans le Seigneur Nzambe, alola monabino, apambola bino partout bozali. Nazokota na kati ya liloba ya Nzambe oyo tobandaki na yango na début ya mois oyo tokoti dans le temps difficile oyo tozali. Eloko moko ekoko empêcher biso te tokabola na kati ya maloba ya Nzambe. Pourquoi? Parce que la parole de Dieu c'est Christ. Sans liloba ya Nzambe ezali pasi po ete yo na ngai bien-aimé toyeba ko résister na kati na mokili oyo. Bible lobi monta ko vivre kaka na mapate. L'homme ne vivra pas seulement du pain, mais de toute parole qui sort dans la bouche de l'Éternel. Ndenge nzoto oyo biso tozolata bilamba, nzoto oyo bakor oyo tozotambola nango na se na moi, ezalaka na besoin ya nourriture, ezalaka na besoin ya mapa, ezalaka na besoin ya masangu, ezalaka na besoin ya kolia pondu, ezalaka na besoin ya kolia biloko nyonso tozomona na mokili. Pareil ndenge moko bien-aimé dans le Seigneur, molimo oyo Nzambe atia na kati na yo na ngai, yango eliaka biloko wana te, mais yango ezali kolia liloba ya Nzambe. Yango na makomi elobi, la foi vient de ce qu'on entend, et ce qu'on entend vient de la parole de Jésus. Liloba ezokumba kimia na kati ya motema ya moto. Motema oyo ezali na kati ya débandade. Motema oyo ezali na kimia te, oyo ezali na pete. Mais tango la parole de Dieu ezali kote ya ma, ezali koya na kati ya vie ya moto. Liloba ezali kopesa esengo. Liloba importaka kimia nesika oyo kimia ezali te. Liloba eyebaka kopesa esengo na mitema oyo ezali na kati ya mawa. Yango na makomi elobi, l'inquiétude dans le cœur de l'homme là-bas. Mais une bonne parole, oyo ezoya na kati ya vie ya moto, eyaka koconforte ye, eyaka kozongisa, kopesa espoir na kati ya vie ya moto, po ete moto atelema a continuer mobembo na kati ya bongo na ye. Yango na bien-aimé dans le Seigneur, pesa ngai motema na yo na après-midi ya lelo, natia maloba ya Nzambe etia esengo na motema na yo. Pesa ngai motema na yo afin que la parole de Dieu ezwa esika na kati ya bomoi na yo. Pesa ngai makanisi na yo, pesa ngai bomoto na yo, po ete la parole ezwa esika na bomoi na yo pe na bomoi na ngai. Ebongisa biso, liloba ezali koya kobongisa vie ya bato bien-aimé dans le Seigneur. Namoni bato mabe kobongo na mitema. Namoni bato ya soloka kotika kobima na kati ya bondoki. Peko pesa vie na bango pa yankolo à travers la parole oyo. Namoni ba brigand bato oyo bazali na kati ya koboma bato ya mabe liloba ezali ko changer vie na bango. Bato lokola ba Paul na kati na Biblia o baza ko benga Saul. Ye azalaki mobomi. Ye azalaki ko persécuter église yankolo. Mais le jour où yo Paul dans Saoul akutanaki dans la parole de Dieu, akutanaki na Jésus-Christ où ezali la parole. Bible dit, il va ekwesaki yenase. Azalaki likolo ya cheval, pe azali ko kende ko persécuter église yankolo. Moto azali likolo ya cheval, asa moto azali likolo asa orgueil, asa na kati ya orgueil. Asa komi mona. Asa na kati ya autorité o ya mokili. Mais le akutanaki na parole, o ezali Christ et Jésus. Il me dit, Saoul le mwaki likolo ya cheval, pe akoyaki na se. Ayokaki mongongo ko yebisa ye, ko benga ye Saul pona nini ozali ko persécuter ngai. Pona ozali ko nyokola ngai. Mande ko balinga mi dans le Seigneur. Liloba yebi ko transformer vie ya moto bien-aimé dans le Seigneur. Tozomona bato na bamboka mosusu bazokanga bango bazo tia bango na kati ya ba prison et bazo changer te. Tozomona bazo tia bato na kati ya prison bato mosusu ba misi bango ba bomi bango. Mais la parole est capable de pénétrer na kati ya vie ya moto. Ndenge na mukanda ya Hébreu ezali ko yebisa biso liloba ezo pénétrer na kati ya motema ya moto, ezo kabola ba sentiment ya moto, ba émotion ya moto. La parole de Dieu, la foi vient de ce qu'on attend. Et ce qu'on attend vient de la parole de Jésus. Yangwana pesa place afin que liloba ya Nzambe ait changé vie na yo. Liloba ya Nzambe ait transformé vie na yo. La parole ezali na puissance ya ko transformer vie ya moto.
Namoni basi ya ndumba kotika kindumba koya epai ya nkolo à travers la parole. Namoni bana basi oyo ba wume na kati ya misala ya mabe ko bima na kati ya basi lokola ba Marie de Magdala abimi na kati ya misala mabe na kati ya ba débauche na kati ya impudicité abimi na kati ya makambo yewe azalaki na cet esprit na kati ya vie na ye mais mwana masio lera kutani na Jésus vie na ye transformé la parole echange ka vie ya moto lilobo na zote yo na pokwa lelo batolokola ba Saul ba changer vie na bango pe ba pesi vie na bango epai ya nkolo akomi na niveau ya koloba ke nyonso na monaki importance na vie na ngai nazotanga yango pamba à cause ya excellence ya Jésus-Christ. Bien-aimé, la parole de Dieu échange la vie à moto liloba alobi nyonso na monaki importance soki lelo na kati ya vie na yo ozali komona biloko mokili ezali important ozali komona bien-aimé na kati ya vie na yo ozali komona ke nzamba azali pamba yebaki liloba nzambe na échanger vie na te loba quelque chose nano ekoti na vie na yo te natikala komona te moto ya kutani na Jésus moto ya rencontrer Christ azala le même quelque chose va se passer dans sa vie. La foi vient de ce qu'on entend. Biso tuzaki batomabe, tuzaki mosika na nzambe, mais liloba est transformé vina biso. Liloba sali biso to la nege to za lelo. Soki to za nege to za lelo, grâce à la parole, grâce à Jésus, c'est la parole vivante de Dieu. Oyebi ko transformer via bato. Na ntangi na Biblia, na moni bato ko changer bo moina bango. Liloba, la parole de Dieu. Ils allaient source ya makambo nyonso. Yangona paie sa place afin que la parole de Dieu ezwe sika na vie na yo. Bien-aimé dans le Seigneur, dans sa présence, rien n'était possible à Dieu. Na présence ya nzambe ozali teme na ngai ya moi otokoti otozo ko parler kolona yango. Dans sa présence, na présence ya nzambe, na présence ya Jésus, rien n'était possible à Dieu. Mais il y a bien aimé dans le Seigneur. Il y a des situations où il y a une vie na yo. Mais ça va permettre les situations là. Et il y a une vie na yo pour la gloire na yes et monisama. Pour la gloire ya nzambe et se manifester na kati ya vie na yo. Et ça na ba tuebele. On va comprendre yango te. Mais des choses de Dieu. En réalité spirituel ya nzambe. Dimanche passé, je vais expliquer bien le corona. Ndeke mobali oyo azalaki aveugle de naissance. Abotama amonakate, ayena mokili, ayebi couleur rouge te, ayebi couleur bleu te, ayena mokili, même face ya maman na ye, atikala komona yango te. Même face ya papa na ye, atikala komona yango te. Bandeko na ye ayebi lenge na bango te. Abotama na mokili, abima aveugle de naissance. Des fois nzamba permetaka des choses bien aimées. Et quand il y a une carte vie na yo. Des fois, il y a une situation difficile. Rien n'était possible à Dieu. Dieu a permis taka. Et il y a une carte vie na yo. Et quand il y a une carte vie na yo pour la gloire de Dieu. Au côté de la peine que na sali masumote, na péché te. Mengai, na somona na relation na monanzam. Pourquoi d'où viennent ces souffrances? Pourquoi souffrance? Pourquoi chaque fois vie na ngai ezako eza de l'on a bien lobikuna, on a une bas situation. Comment situation bien aimé, ne crée rien. Il y a des choses où Dieu a permis pour la gloire na se manifeste. Il y a des choses Zambé a permis. Mais ils allaient dans le temps où ils ont Zamba qui a secours na yo. Ils allaient dans le temps on attend les coquilles bien aimé. Zamba chenga quand même ba donner. Zamba kolongo la bato mosusu pour être yo accéder na kati ya bénédiction na yo. Ya mona parla ki na bino ils ont la promesse ils allaient pe ils allaient dans temps accomplissement. Ils ont la promesse c'est ali, mais ils ont bien le temps accomplissement. Le temps accomplissement est kokaka. Bien aimé, monta côté le melango azalité. Dieu est capable, ya kolongola même batu mosusu na mokili. Alongoli bango pour te yo accéder na oya bongisa pona yo.
Le Seigneur est bon. Tango Elisaki na Israël, tango lobaki na Abraham, bako kene na esclavage, bako zala kuna, bako zala pendant 400 ans. Leur 400 ans ekokoka, ngai Nzambe na kokita pe na kolibere ba. Mais leur 400 ans ekokaki, ba blocage ezalaki. Pharaon ali kotika bana Israël était. Combien na ba plaie, combien na ba jugement ya Nzambe, 10 plaies ya Nzambe kitaki na kati ya Égypte. Nzambe a frappé ba Égyptien. Na kati ya ba plaie makamwa ndenge na ndenge, ba sautereur ba kiti na Égypte mobimba. Maye komi makila, pour que bana Israël ba bima. Et ngombe ya Nzambe tango kwa ki, Nzambe abali ko frapper ba Égyptien. Et mitema na bango zaki makasi. Bien-aimé, tango ta ya Nzambe ko kaka. Tango ya Nzambe ko ki na kati ya vina yo. Le temps de la promesse de Dieu et s'accomplit na kati ya vina yo, Nzamba ko longola bato mosusu pour te yo ou accéder à la kati ya bénédiction. Ça c'est les choses de Dieu. Nzamba ko kumba malheur et pas ya moto moko songolo. Souffrance ko ya. Passe ko ya. Nzamba ko longola bato mosusu pour te yo au vivre la promesse de Dieu. Ya mona ba fils ya promesse. Ba fils ya promesse. Nzamba défendaka cause na bango. Autant que verset moko na Biblia. Vous avez le livre Éphésiens. Éphésiens chapitre na yango. Chapitre 1. Tu vas dire verset 3. Vous avez le livre Éphésiens. Chapitre 1, verset 3. Béni soit le Dieu Père de notre Seigneur Jésus-Christ, qui nous a bénis de toute bénédiction spirituelle dans les lieux célestes, en Christ. En lui, Dieu nous a élus avant la fondation du monde, pour que nous soyons saints et irréprochables devant lui. Landa, place la vie dit, ah, 5. Il nous a prédestinés dans son amour à être ses enfants d'adoption par Jésus-Christ, selon le bon plaisir de sa volonté. Bibliologie, il nous a prédestinés dans son amour à être ses enfants d'adoption par Jésus-Christ, selon le bon plaisir de sa volonté. Et ça la volonté na ye, et ça la volonté na yote, et ça la volonté na ngaïté, et ça la volonté à papa na yote, et ça la volonté à maman na ngaïté, et ça la volonté à notre côté, il y a nos côtés. Il y a tata moi cité, et ça la volonté na bangote, il y a pasteur té, il y a apôtre té, il y a bishop té, mais volonté en Nzambe. Il nous a prédestinés dans son amour, na katia bolingo na ye, na katia bonzambe na ye, a prédestiné qui yo. Il nous a prédestinés dans son amour à être ses enfants d'adoption par Jésus-Christ. Selon le bon plaisir de sa volonté. Volonté en Nzambe, c'est volonté na yote. Il faut yeba. Oyo Nzambe azanango likolo ya vina yo, moto mon côté à côté le mela yango. Ninga yo na zote yo na après-midi ya lelo. Nazali na droit ko stopper volonté en Nzambe na kati ya vina yote. Mais yo il faut yeba que rien n'était possible ya Nzambe. Dieu oya tini yo na sena moi. Nzambe oya keli yo, il est capable bien aimer. Yakopesa yo oyo motema na ezali koluka. Tozali na promesse, puis tozali na temps accomplissement. Il nous a prédestinés. Et ça, on ça la forté. Prédestination. Zamba prédestiné. A prédestiné yo. Il nous a prédestinés. Par son amour. À être ses enfants d'adoption par Jésus-Christ. Si vous êtes en Christ, vous êtes dans la postérité d'Abraham, héritier selon la promesse. Pourquoi? Parce que Dieu a fait l'alliance avec Abraham. Va-t'en de ton pays, de ta patrie, de la maison de ton père. Par la foi, Abraham a béni. Nakosala yo, libota monen, okoza la source ya bénédiction. Okoza la source ya bénédiction. Oya ko pambola yo ko pambola. Ma bota nyo sur la sela moi bako la béni à cause na yo. Zamba bibi si na libanda. Albi na tala likolo, altala likolo moni de toi le béni. Regardez comment tes enfants bakoza.
Nzamba atalisi ya sable. Ya bord ya maye, au moins sable, ndenge ba. Soki on dit qu'on compter sable, on dit on compter mabele, ndenge ba na no ba ko ça. Yo zalaki na kati ya mabele wana. Ngai pe na zaki na kati ya mabele wana. Nzamba yebaka, yo na ngai toko ya na mokili. Jésus-Christ, notre Seigneur, a ko ya na kati na mokili. A ko sauver l'humanité. Yo na nga toko accepter Jésus, toko ndima Yesu Masia. Toko zala bana ya Nzambe, na nzela ya Yesu Masia. Il nous a prédestinés dans son amour à être ses enfants d'adoption par Jésus-Christ, selon le bon plaisir de sa volonté. Pourquoi? Parce que après, après tous ont péché, sont privés de la gloire de Dieu. Car Dieu a tant aimé le monde qu'il a donné son Fils unique, afin que quiconque croit à lui ne périsse pas, mais qu'il ait la vie éternelle. Dieu attend Nzambe alingaki banzetete. Nzambe alingaki bandako tozomona te ba voiture te. Bilamba tolati non. Car Dieu attend aimer le monde. Quand bazo parler monde, bazo bana yo, et bazo bana ngai. Nzambe azalaki na bolingo na yo pe na ngai. Voilà pourquoi Christ a yé na mokili. Christ a côté dans ce monde pour na ko sauver yo, pour na ko sauver ngai. Mais nakati ya plan ya Nzambe ayebaka ke yo okoyamba Yesu, yo okoma mwana na Nzambe, yo okozala mwana na ye na nzela na Yesu Masia, na nzela ya Christ. Yango nazobisa yo makambo malamu ezali. Soki tomati na likolo balobi, béni soit le Dieu de Père de notre Seigneur Jésus-Christ, qui nous a bénis de toute bénédiction spirituelle dans les lieux célestes en Christ. En lui, Dieu nous a élus avant la fondation du monde. Ozobanga pona nini? Pourquoi? Okoma frustré na kati ya vie na yo. Ozobanga nini? Nzamba yebaka yo. Webi ko sambela bien-aimé, eza hasard te lelo bandi ko sambela. Lelo yo ozo servir Nzambe, lelo yo lingi Nzambe. Combien bazana ba bar? Combien bazali bazo kipe na bango même pas makambo ya Nzambe? Combien bazo vendre na kati ya fornication? Combien bazo vendre na kati ya impudicité? Combien bazo vendre na kati ya débauche? Mais ce que lelo yo on dit ko abandonner nyonso. Pe tu donnes ta vie à Jésus, bien-aimé, et ça facilite. Combien de botama na bango? Bozana bango âge moko. Bozana bango mbula moko. Combien beaucoup na bango? Mais makambo Nzambe na kati na bango. Le belaka bango le komakote. Combien le loyo vit na bango? Akele na bar, qui akele na église. Akele na bisengo na plaisir ya mokili, qui akele pa ya Nzambe. Combien le loyo pour ces Nzambe za calamité na bangote. Alors que azo mona n'est rien. Bien-aimé, vous croire na prédestination. Il nous a prédestinés dans son amour à être ses enfants. Au sol est fort. Moto Nzamba yeba. Mwana Nzamba Nzamba yeba avant yana mokili. Au sentir bon Nzambe na kate. Yango Christ a ke loko na matché na pardon na Jean. Alobi nazali na ba pate mususu. Nazana ba brebi mususu bazali banda. Lelo bako yoka mongongo bako ya. Bako ya. Webi na mekana kate ba pagan. Ezana ba eli ya Nzambe bazali. Tango tae kokoka, lero tae kokoka. Ngonge kokoka, Nzamba ko benda ba. Bako ya, e bako servir Nzamba. Mais ceux qui ont déjà ouïe kati na nkolo, osa déjà éclairé. Osa déjà éclairé. Mori mon santo e vandi na kati ya bina yo. Otiki bon Nzambe, ozo ba sosima. Bien aimé, ça que osa na kati ya prédestination. Mais ça ba oyo Nzamba yeba, Nzamba pona, Nzamba bongisa, bazali banda. Eza na tango ngonga na bange koka, ba yoka maloba ya Nzambe, bako yoka pe bako ya. Mais ça n'a pas tout ce monde a critiqué les hommes de Dieu. A critiqué mon salaire ensemble. Ayebi na yete. Azana kati l'ignorance. Ayebi na yete. Donc azana yeko tukunate. Kubanga ensemble azana yekunate. Azali banda ya royaume. Mais ceux qui ont le lot bien aimé, osa opesa tu donnes ta vie à Jésus. Ceux qui le lot na kati ya vie na yo, opesa vie ne pas yankolo. Ozo servi nzambe yo na libota na yo.
quelque part nzamba yebaka yo avant yo ya na se ya moi. Nzamba yebaka yo utaka na éternité pe to na mokili pour te servir nzambe wa. Leur ngonga ekokaka on a dit que les gens ba promesse ezali pe ezali na temps accomplissement na temps accomplissement. Mais quand le temps accomplissement ekokaka bien aimé moto akotel melango azalité. Ya on a dit leur 400 ans ekokaki nzambe akindaki Moïse pour libérer bama. Mais ezalaki facilité. Pharaon a ici monté makasi. Aliko tikate bana Israël, ba bimanakati ya esclavage, na bimanakati ya bombo. Mais la main puissante de Dieu, le temps de l'accomplissement, le temps, il y a ma promesse ya nzambe, na kati ya vina yo, ezali. Mutakote le melango azalite. Le temps wana ekokaki, nzamba frappaki Égypte, a frappaki ba Égyptien, na ba plaie ndenge na ndenge. Mais mitema na bango ezalaki makasi. Zamba qui même qu'on touchait ma fils aîné à Égypte. A commencé par le fils de Pharaon. Ange de la mort a continué à Égypte. A marché, a survolé Égypte. A bandit dans ndako ya Pharaon qui a frappé. Moi ya mobali ya Pharaon. Moi fils aîné à Pharaon. Ange de la mort a frappé. Pourquoi? Parce que le temps de l'accomplissement. Le temps de l'accomplissement, il faut laisser mon peuple, pas qu'il n'est la terre promise. Laisser mon peuple, va souffrir tellement tant moulaï, va nyokomi, mais le temps de l'accomplissement est arrivé. Zamba Matina Égypte a commencé par le fils, il y a roi d'Égypte, Pharaon. Zamba ange de la mort a continué ndako, bakangi ba porte, bakangi ba fenêtre, mais ange de la mort a pénétré dans Katianda. Bien-aimé, nous avons un Dieu très puissant. Sorcier mon côté, à côté de ma dévotion en Zambé, on a hôtel. Ndoki mon côté, pouvoir mon côté, force mon côté, à ma Illuminati, à ma franc-maçonnerie. Et quand on ma dévotion, les rois des rois. Jova Rafa, Jova Nissi, l'éternel des armées, Mokonza Mapinga. Force mon côté contre ma dévotion en Zambé. Magie est bandée en Égypte. Bokonzi à Satana est bandée dans la carte d'Égypte. Magie est bandée en Égypte. Bokonzi à Satana est bandée dans la carte d'Égypte. Mais le temps de l'accomplissement est kokaki. Pour être peuple en Zambé, bimanakat esclavage, ange de la mort a survolé l'Égypte. A commencé par le fils à Pharaon. Bakangi ma porte, mais à côté. Okokima Nzambe wapi. David a lobi na kokima yo wapi. Soki na matina likolo yozali. Na kiti na siya mabele yozali. Nzambo na zote yo bien-aimé. Ayebi nombre ya suki ya moto na yo. Soki yo zo penye. Oye koi na mabele na oye tikali na mutu ayebi nombre oye koi na nombre oye tikali azanzambo ya zomona furmi ya mwindu na kati ya libanga ya mwindu na kati ya océan furmi wana za ko tourner nzamba zomona ye ayebi David alobi na kokima yo wapi na kokende wapi soki na kena likolo yo zala likolo soki na kiti na séjour de mort yo zali nakokima yo wapi bien-aimé esika okima nzambe ezali te le Dieu que on azali ko prêcher azali côté ya yo azali très puissant azali le tout puissant Satan azali puissant pona ba oyo baza ko lukaye o baza ko kende pa na ye Satan azali puissant pona ba oyo baza ko gumba melaye Satan azali puissant pona ba oyo baza ko luka ba force et pas na ye. Mais le Seigneur, on a zoté à yo. Azali le tout puissant. Azo contrôler nyonso. Les gens maboko na yo. Le roi des rois, maître à l'icolo, peut maître à C. Azo contrôler temps. Temps les gens maboko na yo. Maître à temps, peut maître à circonstance.
asalaka makambo na tango na ye na ngonga na ye. Mingi bali ko zela ngonga na ye te. Mingi bali ko zela na bali ko luka na ndenge na bango. Yango moni bazali ko échouer, bazali ko zo échec, mais ye apesaka na ngonga na ye, na tanga ye, tandu tanga ye ko kaka, bien aimé, muta ko telema yango azali te. Azali Zambe. Ange de la mort a survolé Égypte. Aye na ndako ya Pharaon à Koti. Pharaon kakuna bazo benga ya mwana kufi. Mais la porte des avocats, mwana kufi, mwana kei, le roi des rois, abandi ko frapper. Bien aimé, bayina yo nzamba ko frapper bango. Bao bazo kanga vina yo, bao yo bakangi vina yo, nzamba ko frapper, à côté de ma ko frapper pour le temps de l'accomplissement de ma promesse. Ya nzambe na kata vina yo. Alléluia. Le roi des rois, le seigneur des seigneurs. Celui qui a fait le ciel et la terre. Bien aimé, nazana esengo côté yo masia. Nazana esengo côté yo nzambo nazo prêcher na pokwa lelo. Alemba na kelo côté, apesaka na tana ye, na ngonga na ye, tangu ya koki, motote à côté le melango. Même ba sorcier a famille na yo. Bako sangana basali makita, balobi mwana wana ko bongate, mwana wana to stopper vie na ye, to stopper destiné na ye, akobala te, pona ye siri to kangi na fongola, rien waya bakosi. Bakosi. Ye akota ka esika oyo, mutako kota te, basir naturel ezana maboko na ye. Azana armée, oyo mokili ezana armée wana lokola yete. Azana bibundeli, oyo moto moko azana bibundeli ko na nzambe wana te. Na on se souvenir na kati na Biblia. Mokolo moko Élisée azalaki na mosungi na ye, azalaki na Géhazi. Wazalaki accompagné ya mosala. Na kati ya ndako bavandi balali na kati ya ndako. Nzoka armée ya Syrie bazo kita babali ko kita bazo ya na ba char de combat. Ba militaire bazo ya butu montra nzamba lali na kati na ndako na moninga na ye balali na kati na ndako bango ba ye ba entouré Élysée bazingi Élysée babi photo bomaye photo kangaye. Bien aimé, Zamba za malade, Zamba za merveilleux, Zambo nazote ayo, il est le roi des rois, le seigneur des seigneurs. Maître Likolo, maître assez. Guéja abimina libanda, akene kosala petit besoin, abima bata la boye, libanda eza entouré na armée ya Syrie. Bachar et tondi libanda mobimba. Ba militaire ba tondi libanda mobimba. Moto na nzamba zongi na kati. Akeko yebisa akeko la musa Élysée. Alobi maître libanda e yindi. Libanda eza somo. Toko ko bimana libanda te parce que armée à Syrie ba siège biso ba zingi azalaki na eka obi moto azana nzamba azalaka calme. Yegi asa kolenga lobi mutu na nzambe esili pona biso ndenge za bakangi biso bakati biso tozali vraiment donc ngeke tozabo esili alobi te kobanga te baoyo bazana biso baleke bazana bango kobanga te azaki nesi mutu ya zana nzambe dile ba banga kate obange le côté parce que aujourd'hui na maître ya likolo maître ya se ne crains rien même nouvelle mabe kobanga te. Même maladie aux autres kanango, au bangate, et vous kumbo na kufate. Et ça pour gloire en Zambé manifester na kata vina yo. Ko bangate ko perdre espoir te. Ko la maloba ya batote. Maloba ya bato ya kapona ko décourager. Pona ko buka foi na kata vina yo. Mais regarde na yo vers le très haut. Regarde na yo za pa ya Nzambe. Awa Géhazi ayebisie mutu na Nzambe libanda e indi. Donc armée à Syrie bazingi biso abli ko bangate. Ne crains rien. Oh, biso tozana bango, balekio bazana bango. Abi menga na zomo na bango bazali banda mais biso awona ndako biso mibale. Alors bi na zo bisayo ne crains rien. Tellement que yazo banga Elisa bonde les Nzambe Seigneur. Ouvre yeux na ye amona oh biso tozali. Géhazi amona
baza entouré na bachar de feu, bachar oyo ebwakaka moto, bachar oyo ebwakaka moto, armée céleste, armée ya likolo oyo ebwakaka moto, baza entouré na armée céleste. Oh nzambe na biso mokonzi ya mapinga, le roi des rois, le seigneur des seigneurs. Aza nzambe, nzambe na biso aza na armée, nzambe na biso na zote obengi ye mokonzi ya mapinga, mokonzi ya milimo, le roi, l'éternel des armées. Aza mokonzi ya mapinga oyo atelemaka pe achangeaka badone. Aza nzambe. Mokolo moko bana Israël bakota na terre promise, bakota na mboka ya bilaka. Josué azoya na bana Israël batala liboso, un homme atelemi liboso na bango, asimbi épée na maboko na ye. Un homme atelemi, alobi na est-ce que ozala biso ou bien ozali na ba ennemi na biso? Alobi je suis le chef de l'armée de l'Éternel. Je suis le chef de l'armée de l'Éternel. Na ye ko accompagner bino pour la victoire. Je suis le chef de l'armée de l'Éternel. Michael. Mokonzi ya mapinga ya Yahweh na Bible, le chef de l'armée de l'Éternel. Na ye ko accompagner bino pour besoin victoire. Bien aimé, nzamba kotika yo mo côté. Bible dit ange de l'Éternel campe autour de ceux qui craignent Dieu et ils arrachent au danger. Pourquoi tu crains? Yo zana nzamba. O ya prédestiné yo, o ya yeba yo. Ne crains rien. Josué tout dit, est-ce que vous allez de notre ou bien vous allez naba o bazali ba ennemi na biso? Vous allez ngamba ba ennemi na biso? Abi non. Moi je suis le chef de l'armée de l'Éternel. Na tingami na ye pour na ko accompagner bino na lito. Pour na ko accompagner bino bozo victoire. Pour na ko accompagner bino bo kota na terre promise, bozo mboka o nzamba a prometaki bino. Bien aimé, Zamba ko frapper bato mosusu yo kota na destinée. Zamba ko longola bato mosusu liboso na yo pour yo accéder na effort na yo te. Mais bilobi na bolingo na ye selon le bon plaisir de sa volonté. De sa volonté. Pourquoi tu crains? Tika volonté en Nzambe et s'accomplit na vie na yo. Et ça na bato mosusu ko kala bango mawate. Et ça n'a pas tout le monde souffle pour que la bango mawa. Bango basali wala pour ko intercaler vie na yo. Basali wala pour ko bloquer destinée na yo et ba ko kate. Et ça n'a pas tout le monde souffle ba ya na kati ya vie na yo pour ko bloquer destinée na yo. Ba ya na kati ya vie na yo pour ko combattre vie na yo. Et ça ka bongo on tourner en rond. Malheureusement le roi des rois, le seigneur des seigneurs. Oyo afunguli makambo na yo, oyo azana yo ensemble, ne crée rien. Le temps de l'accomplissement. Et c'est coquille. Pour yo kota na destinée na yo. Yo kota na libala na yo. Yo kota na bénédiction na yo. Tellement souffrance na yo et umeli mengonga e coquille, nzamba kiti. Nkolo akiti des anges de Dieu bakiti pour ba accompagner la kati ya victoire. Mais oya ko tellement Zamba ko frapper. Zamba frapper ko bandana mwana ya Pharaon, Zamba frapper ya kufi. Matanga na Égypte, o kene kolele pa ya nani. Nani oyo kene consoler. Mutu nyonso azolela a perdre mwana na ye. Mais Zamba sali yango pona ni pona libota na ye. Zamba sali yango pona ni pona peuple na ye. Zamba sali yango pona ni pona peuple na ye. Pharaon yeko tika bango ba kendete. Mutu azo kanga ivi na yo. Mutu azo telemela église na yo. Azo telemela etonga ya Bethel. Azo telemela vi na yo bana na yo. Zamba olongola ye. Zamba olongola ye. Il y a des promesses. Il y a des temps de l'accomplissement. Quand vous avez accomplissement, vous avez saisir la voie, vous avez simba la voie, vous avez bloqué la zalité.
Ils ont bato mosusu bazali stoppable. On peut stopper bangote. Yango nazo bana moto moko oyo azana molimo ya satana. Nazo bana moto moko oyo azali wana pona ko bloquer ba vie ya bato. Nazo bana ya serpentir. Bongo la motema. Serpentir, changer ta vie. Yo oyo azali instrument ya satana. O satan azali ko utiliser pona ko faire souffrir bato, pona ko telemela bato, pona ko waka ba sore mabe na kati ya vie ya bato. Nazo bana yo se repentir. Repentez-vous. Bongo la motema. Bima na kati ya makambo. Autant ange de la mort à koleka, bien aimé, et vous allez passer. Tant ngonga ya nzambe e koki, pepe na ye bazala libéré. Pepe na ye bakota na résistance, ba simba ba promesse ya nzambe. Mais soki yo zo telema wana, ye ba yete nzambe ko écarté. Toko bota ma famille moko. Toko bota ma libota moko. Toko bota ma maman moko tata moko. Mais soki yo zali instrument ya satana, vous allez instrument ya diable pour combattre destiné ya peuple ya nzambe, ya famille, au kanga famille pour s'en sortir te, famille bazo luka lumière ténèbres vandi na kata libota. Bazo ko luka mwinda ténèbres vandi na kata libota. Mais soki yo zali source ya malheur pour na libota, ndonga ekoki. Bongo la motema. Repentez-vous. Nzamba sa fongoli église wana. Nzamba pamboli mosala na nzambe. Bana na nzamba bazana kati ya mosala wana. Il faut pas pambola ma. Mais soki yo zali ko telema na porte. Yo zali wana pona ko kanga ma pamboli ya bana na nzambe. Ko bloquer mabala na bango. Ko bloquer ba santé na bango. Ba commerce na bango. Ange de la mort a telemi. Azoya. Kolo a telemi. Ange wana azoya ko frapper. Kora tindi akende a frappé. Ngonga ekoki pour être libota ya nzambe ba se réjouir. Ngonga ekoki pour être bana na nzambe o ba servir nkolo na kati ya vina bango ba mona bolamu ya nzambe. Ba accéder na kati ya lipamboli na bango. Mais yo oyo zalaki instrument ya Satan. O Satan utilisait tant moulayi. Satan utilisait tant moulayi. Bato musu bazali koyeba yo te. Bato yo moko oza komi ba keno na mi bomba maka. Na mi bomba maka. Mais motema na yo yebi que yo ozali blocage. Yo ozali instrument ya Satan. Lelo na kumi maloba ya esengo. Na kumi maloba oyo pona kotalisa yo ko bima na kati ya makambo wana. Butu e umeli tango moulayi. Tongo etalani, tongo ekomi kotalana. Bima na kati ya misara ya mabe, bima na kati ya soloka, bima na kati ya sorcellerie, bima na kati ya impudicité, bima na kati ya fornication, bima na kati ya mensonge, bima na kati ya makambo ya mabe. Ekozangisa yo bokonzi ya nzambe. Nzamba ye accompagner peuple na ye basimba. Basimba bénédiction, bakota na lipamba. Rien n'était possible à Dieu. Zamba libéraki Israël, a frappaki ba Égyptien, balelaki bibembe, libota Nzambe bimaki. Il y avait des obstacles na kati ya chemin na bango. Bakoti désert bazali koya, liboso na bango mer rouge. Pharaon ayoki te azolanda kaka bango. Nzambe a frappé bana nyonso ya mibali o babota ba Égypte. Ayoki te aza kolanda kaka bango, aza kolanda bango. Bana Israël leur ba komi na mer rouge. Bayoki lo kito ya ba cheval. Bayoki lo kito ya ba cheval. Bayoki makelele ya punda, boki lo kito ya ba cheval. Bazali koya kudu. Bali kolanda Pharaon liboso. Na armée na ye baya kozwa bango lisusu bazongisa bango na kati ya bombe bazongisa bango na kati esclavage oyo Nzamba libéré moto ko stopper bango azalite oyo Nzamba fongoli moto ko kanga azalite batala liboso na bango mer rouge babwa kamisu na sima lokito ya ba cheval etangisi bango sima. Bien aimé, ne crée rien ko banga makelele ya punda te. Kobanga ba bruit ya cheval te. Ne crée rien. Kobanga te maloba ya bato. Kobanga te matongi. Kobanga te bilobela.
Regarde na yo ezala pa oya bengi yo, oya tindi yo, ko banga te. Eloko etandisi bango sima makelele ya cheval. Ba bruit ya cheval. Batala boye epesi bango somo. Bakomi ko banga liboso na bango mer rouge. Baye pa Moïse, toko sala nini? Moïse alabi na bango, les Égyptiens que vous voyez, vous ne le verrez plus. Beaucoup monde bango lisusu te. L'Éternel combattra pour vous et vous garderez le silence. Les Égyptiens que vous voyez. L'Éternel combattra pour vous et vous gardez le silence. Bien-aimés, les enfants d'Israël vont traverser. Bien-aimés, Zamba et Moïse, ni la zana loboko na yo alobi, la zana nzete abi beta likolo ya mai. Pour la première fois na mokili. Pour na mbala liboso na mokili. Bien-aimé, pour la première fois dans ce monde, awa na mokili, pour na mbala ya liboso, mai e kabwani na deux parties. Mai e kabwani na deux parties, mai e kabwani e fungwani. Bana Israël bakomi koleka. Bakomi kotambola, bakomi koleka. Bakomi kotambola, bakomi koleka. Bazoleka na kati ya mai bakomi kota, bakomi kenda. 600 000 hommes sans compter les femmes et les enfants. Naba animal na bango, nabi bozu na bango, baza koken. 600 000 hommes sans compter les femmes et les enfants. Bakoti peut na kati ya océan, bazoken. Mai comme le kola aquarium. Océan comme le kola aquarium. Baotala bambisi bazoleka. Bazoya pena moye ba traverser ezate parce que mai esali mir, bango bazoken. Baotala ka bambisi, bamonganza banini ba mboto bambisi ni boyebi susu banini ba tilapia ba crocodile bazako et comme le aquarium bazotala bo oh bambisi bazoken Zamba telemisi mai na force na puissance na ye tala Zambe yewana na hotel na pokwa lelo mai esali mille océan esali mille bango bazoken Misi arrière pena bazo moyen le kaizate parce que mire la force, la puissance de Dieu est télémissimale. Kobanga te ndoki azo tungiso ya moke wana azali kwanga nzala azali ki pungu. Pourquoi zo banga? Ne crée rien. Yo sana nzambo aza puissant. Yo sana nzambo aza puissant. Yo kasi ndoki na akoko kabula mai ataka mai ya makelele azoko kabula Maya nzili kaka esa koka bulango akoka te ataka maya nzili kuteza munene mai kaka oye ataka ndako na ye ya bassin esika osokola esa koka bulango pena kabulango akoka te kobanga te bana Israël baleki ba traverser za bazeli ba traverser puissance ya Nzambe etemisi les Égyptiens maya balanda bango ezate ba traverser ti de l'autre côté. Nzamba zeli bango nyonso babimi. Ba komi de l'autre côté, Zamba ebisi Moïse. Pharaon pe atali babia. Bango bakanisi biso tokoleka te. Bakanisi biso tokolanda bango tali bokota. Ye mutali bosa koti. Armée pe koti bandi kolanda. Bakoti bakoti. Bango baso mona bambisi ya bia mo. Biso tozo mona bambisi. Biso tozo mona mai yango. Yaba kanisa kaka pona bango biso tokoti bakoti babandi kolona ba Israël Zamba zeli bango nyonso bakota penda bakota omoni ennemi azolanda yo oyo azo combattre vie na yo azo keneti na shit na ye Zamba azo keneti asisa ye penda ndoki wana ya famille ndoki wana telemela libota Zamba azo keneti penda asisa mapapu na ye moko penda bansala nyonso elongwa amikita abana kosenga bolimbisi Zamba osalango bango pe bakoti bana Israël oro peuple wana bazaki peuple bazana kati ya destiny ya Nzambe bazana kati ya ba promesse ya Nzambe bazali peuple oyo Nzambe taki mise à part pona ye Zamba yebisi Moïse alobi kamata nzete kaka oyo betaki efongola ki beta likolo ya mai Nzamba azeli bango nyonso bakota na kati
L'air Moïse a bêti nzete, bien aimé, maïe saliboye, et englouti bango. Maïe kangami. Ba kufati lelo, muto ya zolanda yo. Azolanda yo tia ke na shit na yo. Muto ya zo combattre yo, azo ke de ti na shit. Oya kanga libala na yo, oya kanga église na yo, oya kanga bozu na yo, kanga bana na yo. Zamba ko azo kumba na shit. Azali Nzambe. Azali Nzambe. Yamona ko banga te linga Nzambe. Servi Nzambe wana. A défendre la cause. Yaba oyo. Bazo servir. Il nous a prédestinés dans son amour à être ses enfants d'adoption par Jésus-Christ. Selon le bon plaisir de sa volonté. Si vous êtes en Christ, vous êtes de la postérité d'Abraham. Héritier selon la promesse. Donc, la promesse oyo Nzambe, alors qui pour Abraham, pour les enfants d'Israël, ils sont faits tous en Abraham. Ils ont fait partie de la promesse. Car nous croyons en Jésus. Tu acceptes Christ comme sauveur dans mon avis. Pourquoi tu crains, bien-aimé dans le Seigneur? Rien n'était possible à Dieu. Ne crains rien. Kobanga batuma bete, kobango bazotungisa yote. Tango zana relation na Nzambe, ne crains rien. Ba kitsa mutu na sete, okomona bana e bana na yo. Oko sisa mbula oyo, kokota na l'année prochaine. Oko sisa yango. Nzamba za fidèle. Il y a des choses comme kana vi na biso, Nzamba permettra ka. Seigneur qui pharaon azala. Pour Nzamba moni sa gloire na. Pour Nzamba moni sa puissance na. Et ça n'a tant moko na mitema na bango bakobate azana Nzambe. Awana yo simba Nzambe wana makasi. Soko tiki Nzambe wana nakotika yete. Nakotika yete. Nazana yelongo. Ne crains rien, bien-aimé dans le Seigneur. Ne crains rien. Il nous a prédestinés dans son amour à être ses enfants d'adoption. Selon le bon plaisir de sa volonté. Yamona zala na moto ya semu. Zala moto yo, ozali tête haute bien-aimé dans le Seigneur. Zala moto yo, ozali tête haute. Kotambola selon batote, mais tambola selon volonté ya Nzambe. Na yebisa ki bino Christ ba frère na ye. Dans Jean 7, 6 à 8. Ba propre frère na ye bazotine kende na Judée. Kende na Judée otalisa bato ke uti na Nzambe. Kende na Judée otalisa bato ke ozana bon Nzambe. A dit non. Non, ce n'est pas le moment. Jésus leur dit, mon temps n'est pas encore venu. Mais votre temps est toujours prêt. Ngaïta nangana ne kokite, mais pour nabino temps est koki. Pour nabino, bon kende bo sala. Yamo moni mwana na Nzambe, faut vivre selon le temps de Dieu dans votre vie. Zala moto oza ko envier batote. Kozala moto te oza ko lulaka bato. Non, zala ka moto yo ozota ila Nzambe. Ozo zela ta ya Nzambe na kati na bina yo. Lere ta ngonga ya Nzambe ko kaka. Bandeko, okobosa na ba souffrance oyo le kati na. Okomona makambo nyonso komi esengo. Okobosa na ke le kaka na souffrance. Ekokoma témoignage. Tango ta ya Nzambe eko s'accomplir. Tawana eza musika te. Yamona Christ a dit mon temps n'est pas encore venu. Mon temps n'est pas encore venu. Tango nanga yeko kite, nana e komite. Bino tana bino zali toujours, ezala ta nyonso. Oko que no sali na yo, sali makambo nyonso sali, tana bino ezali, mais mon temps n'est pas encore venu. Montez. Na monter, na kene na Jérusalem. Na kene pardon na Judée. Na kene na Judée. Monter na Judée. Kene na fête na Judée. Abazo tina kene na fête. Bazo pousser, c'est ba frère na ye, bazo tina kene na Judée.
Kende na fête ya tabernacle. Kende na Judée. Mais Jésus a le dit non. Il a beaucoup poussé ngaïté. Mon temps, non, mon temps n'est pas encore venu. Mais votre temps est toujours prêt. Il y a un enfant de Dieu. Mokileza na bambiska de belé. Mokileza na makambo ndenge na ndenge. Bato musu bazo tika mokili bazo kende. Tamsu na ta oyo nzamba bomisaki mpona bango te. Mais tellement bazo kota na kati ya bata ya mokili. Bazo sala oyo mokili ezo tinda bango. Bazo luka volonté ya nzambe na kati na bango te. Bazo précipiter na kati ya donc bazo sala n'importe quoi. Yango bazo kwea na bataba na bazo kwea na mitambo ya Satan na piège ya ennemi. Christ a dit mon temps n'est pas encore venu. Kozalaka mutu ya sentiment te. Kosala nzambe te pona sentiment. Non. Kosala nzambe pona sentiment te. Oyo eza mabe. Et moi, eloko wana soko moni on se plaint nango te. Kokeneka pona esengo te. Bako bengisa yo place okende. Mais place wana soko moni ke ezo servir nango eloko te. Vanda na yo. Okende te ka pona esengo. Eza na bato mosusu bakela bango poison. Kaka pona nini? Pona fête. Pona ni pona plaisir ya mokili. Azalaka na ye bien na nzoto na ezalaka nango bien. Nzoto na ezalaka malamu. Mais akenda place moko alia biloko wana ekumbela ye passe na nzoto na ye. Akoma ko sentir babiloko ekoma kotambola ye na nzoto. Akoma ko sentir ba magorodo ekoma kotambola ye na nzoto. Kokeneka pona sentiment te. Kokeneka pona sentiment te. Non, anakeneka po so na kete ba komona nga fo. Okeneko lokota milimo. Oyo kana kite olokota. À cause ya sentiment. Mutu wana oyo sokanga manaye. Est-ce que nzambe ayebi sokanga manaye? O construite nzambe, o bonde nzambe, o zuita ya nzambe, o construite tout na nzambe. Soki eza vraiment ye. Ou bien ayekaka na vie na yo po alexela au temps. Ayekaka na vie na yo po bloquer ta destinée. Mon temps n'est pas encore venu. Mon temps n'est pas encore venu. Mais votre temps est toujours prêt. Montez. Montez dans Jérusalem. Na fête, il y a tabernacle. Non. Christ a dit non. Montez-vous à cette fête. Dis-le-moi qu'il y a une fête. Mais il n'y a aucun été. Dis-le-moi qu'il y a une fête. Pour moi, je ne monterai pas. Je ne monterai pas parce que mon temps n'est pas encore venu. Mon temps n'est pas encore venu. Kebana ba milliers oyo zana. Milliers wana yo vandi. Milliers wana e bloka makamuna yo belé. Bato wana ba sexaka yo. Bato na bozaka na bango ensemble. Oye bakate nzoka ba bloka vie na yo. Ba bloka vie na yo. Yo ye bakate. Miso ezo funga mate. Tellement za moto ya sentiment. Tellement za moto ya loyenge. Tellement za moto ondimaka nyonso. Mais lelo moko ovanda na ndako vandi yo moko bani ko tala bani ko raisonner. Ah, kwani vie na ngeza kaboy. Na miso bato so bona za moto ya joie, moto esengo. Mais lelo mi zongi saka yo moko. Oyo kaka pasi na motema. Oyo bakate me makambo ya euta wapi. Owa ko bima pe na kati ya milieu wana te. Mais nazolo bana yo temps est accompli. Tikali lo ba nzambe fungola miso na yo, o comprendre sika yo zali. Bino mena zo koma na suka message na ngai. Bible bina kati ya mukanda il y a un roi, non pardon, il y a 1 Corinthiens, chapitre 6, verset 12. Tout m'est permis, mais tout n'est pas utile. Tout m'est permis, mais tout n'est pas utile. Tout m'est permis,
Mais je ne me laisserai servir par quoi que ce soit. Nous se pesa million dans zoto ko sala. Tout me permis, nous so na ko sala. Mais tout nous so eza utilité. Il y a pas qu'à choisir le mal et le bien et le mal. Tout m'est permis, mais tout n'est pas utile. Il y a un Christ qui n'a monté dans Jérusalem, n'a monté dans Judée, n'a qu'un fête, à tabernacle. Non, mon temps n'est pas encore venu. N'a aucune fête pour l'enjeu, n'a aucune fête pour la salle, mais pour l'engaï, pour la bino, tant la bino. Et pour moi, un enfant de Dieu, il faut qu'on différencie le bien et le mal. Wamingi bakwe na mitambo ya Satan. Pona nini pona sentiment. Pona nini aza piri ngai. Piri yo azakate. Piri yo azakate. Yesu Masie. Rien n'était possible à Dieu, le Père. Dans sa présence, rien n'était possible. Il y a des promesses de Dieu. Le temps de l'accomplissement. Oyo nzamba loba pona yo ekokisama kala mingi te kozala pressé te kokota te vanda esika moko comme Abakouk. J'étais à mon poste nazalaki kozela ko attendre la promesse de Dieu. Oui, la promesse est là. Mais ils ont un temps où ils allaient fixer. Même les eaux où la Bible dit, Zéla, attendre, Zéla, et qu'on s'accomplit, et qu'on s'accomplit certainement. Mon juste vivant par la foi. Kola pambola bino, Zamba pambola bino, na poko alelo, Kolo a pambola bino, nyonso bolandi biso, Kola pambola bino partout au bino bozali ngolu ya nzambe faveur na ye et accompagner bino. Nzambe oya ba promesse, nzambe accomplissement oya salaka na tango na ye. Amona yo a localiser yo, a pambola yo. Banguna na yo obazolanda yo, ba ennemi ba adversaire, oba telemi na kati ya bazela na yo, tika ba kweya au nom de Jésus. Oyo ba vandeli dossier bana na yo. Balongola mayele ya bana. Oyo bavandi na kata libota na yo. Oye bakate nzoko ovanda na bato. Bato wana bazali ba porte. Na bato ya libanda na bato ya kati pona ko nyokola libota na yo. Tika nzambe ya lola. Oyo atindaki ange de la mort a survolé Égypte. Oyo frappaki les Égyptiens. Soki bako bongo la mite matin nzamba a s'occuper na bango, nzamba frappé bango, oba otungisa libota na yo, oba zo tungisa santé na yo, nzamba frappé bango, esika bazali. Soki bako se repentir te, nzamba s'occuper na bango, même année oyo, nzamba s'occuper na bango. L'Éternel est bon. Comme il a souka un message na biso, Zamba pambola bino, bino baso bolandi biso, Zalaki wabino apôtre Dema Aliremo. Bethel Church, notre église. À partir du premier dimanche, il y a mois d'octobre, toujours on a une salle. Pour la salle biso ngolo, toujours salle ya malamu, il y a salle ya très bien ya sika. Pour la biso ezali esengo, on a une salle wana le 4 octobre. Letoko banda na kati ya salwan. On peut stopper message na Facebook. On a dimanche. Par la grâce de Dieu. Mardi. Toko banda koleka. Kusunga bana ya Nzambe. Mais ba prière et tikalika kanaline. Kuna toko zaka chaque dimanche. On va toko inviter pays aux Biso. Dimanche oyo il y a le 4.
Vraiment, yaka oyanga na biso longo. Na salle na biso ya sika, tozui a on a un fil. Kolo na biso apambola bino, partout au bino bozali. Ngolu ya nzambe ezala bino longo. Lobi na tongo de 4h à 5h. Tout d'abord, 3h30 à 5h. Tozala na prière, et puis tozala na message, il y a pasteur na biso, Fred. À côté ya, tokolanda ye lobi, et tozala pamboli po toyoka moto na nzambe wana. Na prière, il y a 3h30, il y a 4h pour la bateau ya Zoom, qui est à 5h, toyoka moto na nzambe. Kolo yeso pambola bino mardi, tokuta misusu awa na chaîne, toyoka bula maloba ya nzambe. Lola ye mona bino, kolo pambola bino, paix à son âme pour na frère na biso, na kombo ya Augustin Tabens Kayala. Azalaki frère azeko na biso na kati ya Facebook chaque dimanche. Azaki pe ko commenter. Mais lelo mama bengingai ke ndeko wana atiki biso pe ya sonam. Nzamba azala malamu pe akanisa ndeko wana azali nkolo na bankolo. Papa na pesi yo merci. Pour ba ndeko nyonso balandi biso nkolo pambola bango, ngolo na yo ezala likolo na bombo na bango. Bao baza maladi babika na kombo na Yesu Kristo. Bao bazali bloqué, bazala débloqué au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Ozali nzambe pe okotika la nzambe. Ba force nyonso ya monde à ténèbres o ezali kolanda peuple na yo. Bao bazali menacé na esprit de mort. Bazali menacé na esprit ya maladie, ya blocage, ya limitation. Nazali ko détruire yango au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Et que ne mosika au nom de Jésus. Nasengi protection na yo. Car la Bible déclare, ange de l'Éternel campe autour de ceux qui craignent. Ils arrachent au danger. Ba danger nyonso visible et invisible. Ou ezali bossu ya pepe na yo. Ezali ko effacer yango, ezali ko détruire yango, ko rendre yango inopérationnel et que dans les lieux arides au nom puissant de Jésus-Christ. Tu es Dieu et tu resteras toujours Dieu. Au nom de Jésus. Amen. Bye bye, bye bye. Kola pambola bino, mama na biso Noélie. Kola pambola yo, bye bye, bye bye, bye bye. Germaine, David, kola pambola bino. Tracy, mama na biso Mariam, la belle, kola pambola bino. Otika la malamu, bye bye, bye bye, bye bye, bye bye, bye bye. Lole mo na bino, akombo na Yesu.